Pasteur Coutinho, Pasteur Coutinho à Coutinho Hôtel. Kokota Pasteur Coutinho à Coutinho Hôtel. Leloyo Polingiboyeba, Tina Nini à Kotaki Hôtel. Alors, to solo la yango mouke, pote to yeba, Tina Nini, Pasteur Coutinho à Kotaki Nakati ya Hôtel Nandeko Mwasi. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Saint Anouarite, Saint Thérèse, Saint Ingrid, Kabongo. Bandeko, Pasteur Coutinho, ba série à sala discours, oyo et memai na boloko. Batunyoso, sima ya Pasteur Coutinho. Batunyoso, kokumisa Pasteur Coutinho. Batunyoso, kokabolanzo, mawa ya Pasteur Coutinho. Batunyoso, kopesa Pasteur Coutinho, ba raison, pe batunyoso, kondima, Pasteur Coutinho azali mosali ya nkolo ya solo solo. Me leloyo Pasteur Coutinho akoma na poto e koma kaka ba mona ye na foto kotoyo o abimaki na mutu boy. Ba mona ye na foto na chroniqueuse boy o abimaki na chroniqueuse. Me to lobela oyo eza na video oyo. Na kanisa bomoni Pasteur Coutinho denge azako kota na eta azanango. Est-ce que Pasteur Coutinho penza akende kozwa mwasi oyo ya ndumba to mwasi oyo asalaka musala ya kindumba na balabala to na bisika moko boye pote akota naye kuna na kati na eta ya boye? Est-ce que wana eza azako luka makambute? Bo na kanisa ma possible. Tout est possible et koko salama. Alors, soki et salami bongo, Pasteur Coutinho, akota ki kuna na mwasi pobabi manaye, na kanisa, soki bolandi video, video e wumelite. Alors, soki e wumelite, na kanisa toujours eza possible, basala li kambo mosusu, apesa mwasi bombo na chasse, wana pe problème ezate. Mais alors pourquoi pas bozwape ekbokbotia et loko oezolo bamake ba kota ki kuna po ba traiter ba dossier et kokoza la pe azako traiter ba dossier yeglise et kokoza la pe aye po traiter ba dossier oyoyo ezali administratif ou bien kokoza la pe aye ko traiter ba dossier politique bokoki ko loba po na nini asali yango na ndaku na ete. Metangu mususu Pasteur Coutinho na ndaku oyo avandaka. Avandaka ye mokote avandaka na batu. Alor lokola ba dosyango eza confidentiel. Alingi batu ba ye bate. Alingi pe batu. Batu na ye explication ke soki mwasyo yo ayeko sala nini. Aza nani toba solola na mwasyo wana ba ye ba makambu aza ko sala. Ezali normal, eza logique, ezali pe hypothèse ya kitoko ke akoti kuna po atanga mikanango pe asinye. Yango bakoti ba umeli te. Soki ezali ke akoti kuna po ba sangisanzoto, nandimite ke Pasteur Coutinho akolinga akota kuna kaka na tamu ke bongo abima. Siko yo pe na position oyazali na ndimite pe akolinga kende kokota eza problème ite soke za ofele. Me na ndimite ke Pasteur Coutinho akolinga abebi sambongo ya chambre, abebi sambongo ya soki ya kolia na komela kaka pona minute muke wana ezala pona bombo na chasse to ezala soki pona nini. Ezali vraiment nandimite ke plaisir ya ba seconde soki ya 3 minutes abebisa
mbongo ebele bongo na eta oyo azali. Etanke ye moko na eta oyo azali, soka vandi liboso ya foni na ye, aluki ba video ya kitoko atali, na kanisa ako nyoko la nzoto te, ako yoka nkembo na Yawe. Bon, kembo na Yawe te, kembo na video. Me koma oya kokozo ofele, sanko bebisa enerji, siko yo ake nekuna. Nandimite, bon, mutu na mutu ayebi ndenge akokiko sala. Parseke ngana monike ebongi na etana ye akokiko sala makamba bongote na position na ye. Pana ngana monike akendaki kotetende ba papie ya leta. Nandimite ke akokiko sala makambu wana. Bien sûr te kokiko ekartango te. Menga na pese susu toli. Alors soki penza akendako sala makambu wana. Nande komwasi, en tout cas, eza lisumu lokola za mosala nzambe. Ko vanda pe yemoko na ndaku. Atala video, ayoka bilengi. Eza pe lisumu, masumu mibale wana, eza masumu ya bilengi. Yango nazo pese toli, soke lingi apona masumu moko ya bilengi. Ebongi apona masumu ya bilengi. Oyo, aza yemoko. Akumela pe mate. Parce que tala biso ba oto zana condition physique, oyo kogene sala, bongo pe oumeli na mwasi. Me, soko tali er mususu, okende kobima, surtout banda, batela biso ba video e bele kitoko. Surtout netinga, personnellement, na kala na mekaki savon e salanga pasi, na kanisa 3 jours, Nazaki koyoka pasi moko, ondire ba bambinga eloko. Na mukuse, na yoka ki elengi moko te, na santira ki kaka pasi na pasi e bandeli. Ti suka, ti 3 jours elandaki na lapa. Melelo oyo na meka ba video oya ordinateur. En tout cas, na yoka gumoko, koleka kutu ozana mwasi. Parce que na beti benerje belete, na tokite kaka na zi position. Pe na yebi nengi na kwa explika mwote. Eloko na kukulo baka elengi. Siko na ba age oya senga katra. Pona soki na zana mwasi. Mwasi ya liboso. Fwa bete langana no maboko. Pona linge kwa sangisana inzoto. Si manango naba depense na kosala. Fwa kumisangai. Parce que soki penza. Na lobina vandela, masumu oya elengi zanga lipasa, na koyoka penza elengi, sirtu na ba aji na biso oyoyo. E sengaka, ata ozana kondisyon fizik ya kosalango, garde soufle, parce que okoki kozwa problem oyo zela kite. Yango mona ka bateo baleki, senganta basalaka, me foko zalane kenge ya kuhumela ya kutoka ya tro, ya ba fiziki ya tro, d'avance ezaka kana dikambangote, ezati ne sport tu, memi box, memi karate, memi judo, fo yeba model obando sale la, atoko sala koleka ba jeni mususu, melinga o yeba nenga ko sale la. Sikoyo kutino, position zali, na model azo kende, bo yebi sanga penza, ako zwa ndeko mwasi wana na position nini, tonde ko mwasi wana kozwa na position nini a part ko lia bombo na chasse siko ko lia bombo na chasse potang mususu nanwa mekate ordinateur liboso na ye azu position bien mais mukola ko mekango ndenge nga na meka na kanisa soki penza sala kyango akolapa loba soko ko sangisa nzoto na mwasi kaka pona beauté ya mwasi wana pena bilenge koyoka. Me elengi zanga lipasa na bani na bajeni tena zoloba. Na batu oyo baleki senganta. En tout cas, wanande muteleki. Bien sûr, ezali sumu. Me yangonde muteleki na kokobombe la binote. En plus, ozana makambo belete inti na pesa ba detail pona pesa ba misusu posa. Ya masumu, bien sûr, ya bilengi. Mutu na mutaza na position oya zalaka. Oya ndimi. A bebi sotel,
abebisa soki nini en plus bakisa lisusu ndenge mingi bakoma kobimela mela en tout cas wana sozo problème bon na soki si awa ezalaki nde likambo ya pasteur Coutinho. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Komba, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous allez dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, je suis en train de vivre vraiment, je suis en train de faire des choses qui sont trop, je suis en train de faire des choses qui sont trop, je suis en train de faire des choses qui sont trop, je suis en train de faire des choses qui sont trop, je suis en train de bu ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.